La Révélation TV dans 45 minutes. La Révélation TV, nyonso eza théâtre eza musique eza sport eza politique eza religion eza na ba Suma lobela bango sango yona tino matuza Yani Bomolo Yena Afinu bien Bomolo Dieu levé Bomolo Taylor Bongo La révélation Il passe TV Lili caméra La révélation Souka na image TV Bana Kasai Bana Koma Bana Congo Central Yabino Yangote La Révélation TV Merveilleuse La Révélation TV Quand on est qui bino non le bâté mais il faut qu'on a le bas tous années ambulance beauté. Ouais, bonjour. Boni. Oui, ça va. Par la grâce de Dieu, nous sommes bien. En ambulance aux ala qui pawera et le koni ne poussa kio oya et pas héritier. Les ara choix na pesi no ba bon séjour na héritier otana be kota zali na Paris que no betamo quelques jours pour lobby déjà biso tous au vol to na jobo na mboka ba boss nzeta mbila ba benika ponda ba yaniki wata ba tebelebele ba maître kalala ba raser maboko ba tebelebele bazana ba moski ndongala to ke jobo to betandu le mot samedi le 23 pour la production sur les donc ils a parcours n'allait pas les rois de la forêt mais choix nga senga ina za pemene héritier otana. Pour ça, pardon, pour ça, on a ici là qui batute, pour qu'on appelle nos ala qui, donc aux qui vont monter na show makasi. Pour bando le qu'on a tout le monde appelle, tout le monde animateur, moi répéter, oh azo bouger bateau. Ce que pour ça on a facilité, pour ba fan bazo benga bazo réclamer, pour ça on a facilité. Pourquoi au kati avant? Kolingate avant au sali comme faut processer là. Pour ce aussi là raté pour les forêts, les rois de la forêt azad zété. Wenge zanzete wera musisa donc ngai déjà mamba wenge kuna ngobeta ngosuti déjà sina longwa déjà na la team wata pe na poser za moi Pierre 5e vitesse donc na pesika bonne chance na batutu ba sala boulot kuna biso pe koto tout ça pe mena totorina donc rien à dire mais la 5e vitesse batikela kio batikeli obwaka c'est comme si donc obinisi penzate obinisi pendate za ba fan no bazo déclarer na poto ba bisa ke no foda ke neno ko solana mutu na biso ndenge nini batike les chances ko quitter kotika chance ko kokate wane komi autrement dit mais na ndenge ya makambo 5e vitesse et pesi makambo ki sasa omba mutu to ayebi mais ngape na so ba appel mikiliti na so ba appel miki mage mo boye TV avant RBima qui TV toujours moi retard à promotion pour déjà to publier to annoncer qu'on a ba YouTube to ezo retard ya TV mais to landeli marambutu déjà moi na muke mukolo aibi ke ambulance mo boye auto boka 5e vitesse aibi na ba cri nango donc mouvement za ba fanatique nango moni biso ti tologe ba wenge pesa na ba polémique so longwe fo basala mo elo mo boye to aibi ba 12 ndezala bi mutu msupa wenge ko lo bana ndenge mo boye kama yoki na eme moni ba to misa 5e vitesse ba générique aibi mate kaka Fabrice mtaoto misa pri mais na ebité na selo ba fanatique nde ba oyokela ngona 5e vitesse na yango eza ndenge nini po ba lobi bino na ba animation bokoka kaka ba rumba siko ezo binza wapi défi on a déjà sina longola ki yango déjà na yaki déjà sina longola déjà défi 5e vitesse déjà take oyebi kombo nango mune logo oyebite okotanga kombo nango te batu ba olela kene simbite te simba wana tamsu ba fanatique ya mutu mo boy nde ba kolo ba bongo mais 5e vitesse déjà ba vie kitoko mambutu kitoko danse mambutu ba cri et yebani partout tout beta kutu concert moko tantsele na île ngamo bena mo ba pêcheur kuna ebi ko tona TV za tamsu ba na temps TVD mais bazo belela bena 5e ambulance 5e vitesse wa petito sentango
dona ça on a muto na beta senté dans na billet dona ngamo na tali au fait fond na ntsele na kati kuna na zamba donc pona nga 5e vitesse na ba retomber moi kitoko pona ba fanatique ope ba bengaka auto solana bango 5e vitesse donc na ene loko lobati pour l'essentiel ka ke bois ke loko bato ba ye bango bato ba kanga kombo nango bato ba kanga cri nango bato ba binango c'est tout. Et bon siko na disque oyezoya na disque oyoya bazo tikela Bercy aboaka pourquoi pas yo boa quitter po ba moni que non eza déjà na défaite na 5e vitesse. Est-ce que on dit venir album pene ko bima album Bercy aboaki yemo ezala nango non et au sala matin rien ba utikela Bercy aboaka ndeni to tozo travailler ndena Bercy to travailler ndengana Bercy to travailler na mi ange mi demo album général album mutuma robo ngote en plus faut la cacher. Aroboa kana po yakutanga déjà na avantage ngazana na avantage pour ngazana na avantage yepa yaki ayeko bakisa pe force donc faut boaka donc ngape nana biloko mo eza na kati donc eza ba générique mo kota msu ya bandi nga na suki ba msu eza nga na bandi ya sali boy donc eza ba mayele mo professionnel mais bino mo boyoka hermi ange mi de mo rebima oyo zonga so émission po isanga ndene obwaki te vous comprenez. En tout cas, la CPL Ming, en tout cas, ma fan, na biso binomo bozo mona kaka. L'ob toyoki que non bozo voyager. Concert, to bozo kendeka pona moi et lo komoko boye. Te tobeta na Sankai, bana bato baza na Sud Afrique yebi. Ba délégation msundeti ba Mandela Weston, ba Xavier Lopez, ba Maman aussi de le guide, ba Bijou Selemani, ba Glody Gucci, ba Bijou Kinwana, ba te bele ba uti pe Luanda, po Luanda Afrique d'ici des anongo kaka billet. Ba yu ici mo ba fils Tielo ba uti ba ekota Paris pe ba Manassé Mukoko ba Eden Nazar ba PDG Bobo Bello il lit mokonzi ba Thierry Bouda de Paris de Bruxelles ba petit basé ba ozo pe délégation mo ba ba je reste bon nationalité belge ba ozo Afrique d'ici toujours ke pena ko beta concert sotele ba fiche ba sport ba mambutu ezo leka donc rien à dire toke na biso ko sakana to be saka billet toke non. Donc, il est mundule. Outu koloba awa omona susu moya ko beta so masolo ya esiko uta kite mais ezana batpe batunaka ba ebisinga balobi ke nona poser question ndenge outi e pa wera na ndenge za pa wata différence nini zali teza shwananga pour naza mutu tu vois Héritier Watanabe c'est un jeune un bon boss live à solara bien. Mais ça que mutu sozo sola bien royel nga bêtise non non ko supporter ngote tu vois en plus pour le moment wana sero na zo bazaki non ne pas le roi de la forêt mais na temps o comme ce leader donc azana mukumba ya charge il y a tous les musiciens tu vois mutu pas changer wana c'est lo yo pour nga banda la kota la team na mona été ba c'est lo ba fan pe ouais c'est lo ga na bit c'est lo bino mais banda la kota la team na moni teke bambo wana o yo zo lo bana na mona ngote na ebike mutu kogangela musala les ambulances pe place moko boire krita msoko place mo babysitter place mo boy un leader foi biso que te bon ça sala boy na cadre musala mais na cadre ne na va na ndako jamais ko ya ogangela non ogangela tamsu na cadre ya boulot ogangela tamsu po bongisa ogangela tamsu po bozo moi courage à travail tu vois mais même nga pe na ndako na vanda pe na fâché mo pe na fâché la pe jogo na fâché pe pas très bon empresario to petit na gelvin donc Moutou na vie a changé. C'est leur responsabilité. Tu vois, pour le moment, il est un grand leader. La carte Congo reconnu. Héritier Watanabe. Donc, le comportement na mususu wana oyo lobi wana ndeti ngana na mona ngote. Ce qu'on a ndo zapa na yebo zo compter après pas na yepo aux internels mate kuna après pas na ye ozo compter okende pa nani to osala nini. Et après wana za futur c'est lui-même le Père céleste. Nzambe on tayibe on est vient na papi sibambi na obwaka. Tango nazalaga pembeni ya bebe beba tsaka biloko na sani na melaki supu na lembola kisani papi si bambi Luxembourg vient ngana conseiller nga 3 ambulance kubota ma leader eza inné faut bota ma leader za mutu msuto kanyika biloko mo bigana comme leader non toute autorité vient de dire tu vois même les présidents na biso auto leka Joseph Kabila ou auto leka azaki jeune mando est dirigé par Hendrik Mbude papa na père son âme vient biso to kufa sur lobia Herodia papa mukolo tu vois donc autorité so botemi mokonzi
même ite batie bakoko likolo na yo redirige bango kaka avenir à mutu mutu bien nzambe donc ngai selon nga na contenant no wenge la team na sana nous la team wata pour tous ans ba jeune toi na ebele on pesa faut to pesa na no orchestre et ma to pesi donc c'est bon mingi pe balobaka boye mingi baloba boye mais na yebi que no bokonzi utaka na nzambe mais basalela ngo pe programme que ndeso na longwe awa fona sala eloko na nga moko boye pour jamais ko vivre ka pa bato ezala raté. Oui, mais nazana ngana nuti na nazana tona un franc, 2 francs, 3 francs traîna ko vanda maman teke maman na komika teke le menga platini menga ndeni boy na boy baby lukula non faut nazana no sous ordre sous commandement mutu po yene mutazana avantage au sala makambo oyo esenga musique sala tu vois ndeti boy toujours zo vol to gedi chobu poni refani suko faire déplacer biso toujours beta ba concert pour tous les seuls orchestre auto produire ba concert trop na kata kinyo et moi bachete mba to beta mikolo to les to beta to en activité to ça peut na kata studio to proposer Ange Kilunda ba Ange Kilunda ba yebi donc to beta biloko ezaki ba Ange Kilunda fo ba yokana ba rimo dogo de ba forme na PC joyeux anniversaire na le 18 donc il m'a ramboisé belé au sala nan oye ki ali boso nzambe ne mtayebi tu vois donc ndetinga na zano na le futurité na le présent na contenant les présents mi ange mi démon fona pesa makambo oyo po dit 5e vitesse na boki ngamo ko bande letina suka eza ba animateur mususu bazo beta ba générique au mona ba boka ba 4 5 6 mususu ba boka na ba leader na bango tu vois mais ngana pesi makambo 5e vitesse bande letina suka faut na mélodie faut na ba couleur différent pour ba obaye tu vois donc on a compté les présents pour les moments na za place na za influence moto côté là on a kende na sala non en tout cas Suzy Batina yo moko zomona ba question na oposa kingai d'après sumbote na nga na Rolex double Rolex bato balobi na nga na tuna yo oza idole nani nga bena idole na nga na ndenge mo mabete bato tu ba yebi idole na nga bena pour na travailler tourner avec Juno na travailler tourner avec Juno mon bafu donc ibile qu'on passe na pesi mbote ko tazali wana mina idole pour na Juna na ozoba tutu na kati so tali Juna mumbafu ba bili ba na kati ba tutu ba cacher tout eza na kati avec Juna ba tutu ka luji pe mo pe na yaka pona wenge pe na boka krimo ko lokwa ka luji na wenge pe na boka krimo ko lokola bil et toi tout baluba de bana lolo wakatuje kana boka mama masilifi mapata mama pastere mama ba meminga na zamba obuka ba koni pokota na zamba mepe dona sakana yona bige na Juna na place mosusu diemba na boka lokwa Juna de place musu na yenga ici est comme on bazolu kawata bakomona yete bofongola mapata botala gucha bongo na gelou mama na Juna tu vois donc nous avons mélancolique en tout cas merci mingi et c'est lisusu na ba fan na bino kaka ba bengi balobi que non na fête ya maman Amida na papa Vital Kamerhe respect nani ba musicien belé ba boya ko beta mais pourquoi bino bokendaki ko beta et pourtant bino na viena bino JB watara pire petit JB comment ko ke ko linga ko beta na fête a bongo bato basaki ba boya ko beta ba musicien belé boso ba bengi to beta ndeni ta benga ki bongo tam so ba bengi ete on pense eza te que passer personne na solution ke no ndena sele mission na sa so mission na mututé non na salina yo pourtant oyo e pesanga to sa no mission mutu musu peta musu olongo abe mutu musu pa ko kota to ko sala susu ya te ke nzo na salina yo mission na ko sala sona ba non ya te ke poto beti na matang to beti na fête ya Vital Kamerhe ke to longue ba pire petit ya JB Pena mukulu tu vois et ça na relation entre l'héritier otana bazana entre na Vital Kamerhe et ça na relation héritier otana bazana entre na vena JB Pena tu vois Vital Kamerhe c'est son grand. Il y a l'éloté. Vous comprenez? Il y a l'éloté depuis. Mon conduit Vital Kamerhe. Il y a Atalina nous relation na ye ozanango. Et ça que son a Betty, sera Betty par exemple na fait sa Vital Kamerhe que a Betty pour na makambo bino bo kansala mutu. Non.
ya kaka vieux grand frère na ya habité petit nanga ya lelo te kala beta to beti na Koffi Olomide quadre to beti pe na orchestre mo zaki na interprétation bo bazaiko mo babeta babilo bazaiko eza c'est leur relation na ona zana yo ya on to solanga na yo ya teke sona solo na yo ki na boy relation nan te donc Vital Kamerhe asa grand frère ya héritier ya lelo te depuis longtemps même lui-même président JB pe na yebi non et qui soit na bana ke beta poza grand frère na mais pe ki si était que azabe petit nanga non do barrière pension na to longolango. En tout cas, merci. Mais est-ce que moi, je vais au bétel, ou à Sika, ça la bien. Wate, je t'aime lengi. Fimbo bakanza go bambola te likolo moto. Na banke na ngai, atana dollar, na ko vexe. Na banke na ngai, atana franc congolais, na ko vexe. Vexe maeli boso 15 000. Papa boaka na banki. Brrr, mama mwana ke nango tozate ateka zando mobimba atekaka brr vraiment somba gambela mobimba bayebi nani wana vie tosuki wana babomba kaka ntesha na soutien makasi soutien ba mama balataka na tolo soutien nanga tete na ikibalene nerike fuli watoyo aza monene avimba na kati wana jano bamba 3 fois boss pomme de main aza wana donc rien à dire ba tutu bala na ambulance na bike toza ba ime ba place msope to baby saka na mama loba mais attaque ba to yamo ko ma ambulance place on loba ki mabe zongela boy sala boy plus 243 89 13 07 004 donc wana za pour na contact na oko pesa beso ma programme ya mouvement na bio ndenge zo kinde programme mouvement za kaka tozo ke jobo tu peux dire premier concert le 23 après la production monsieur Zaza mais ça sera communiqué tout ça dans studio pour la générique dans ce tout Afrique d'ici to bani maman boulové na ngai Laurent Mombito na PC mbote bon séjour ndazo koma lobi na kata kin as bisiki yaza na kata joboura na PC mbote papa Martin na PC mbote Nathalie Trésor garçon cher mon ami Mokonza Koli Yé akanga motema tatinda direct pas diesel à London tindi lelo je reste bon dans nationalité belge je smart l'info na Paris papi Sibambi Luxembourg mon côté yesuka les 15 les 30 aibi ambulance on a fa futa parler donc na la pongi papi Sibambi Luxembourg rien à dire batebele bazolo bazo mituna relation ni nyoza nango yuna Bercy po babi ke no bozana ba guerre d'esprit mikolo non Bercy c'est mon frère Bercy c'est un camarade nangati pour Bercy aza frère nangata ki animateur ngapa animateur maza camarade nangati tu vois bon tous appels na tante ki auto vanda to discuter na likamuni yaza na mélodie ne moi kindaka na ba Europa yake na ba ma ngana kena ba ndenge na nga tu vois yaza Bercy ngana za ambulance tu vois tous na temps reçoit na te biso ne na ye faut to sa force mais en tant que guerre loyale il y a ni moi concurrence mo loyale les alaka il y a beaucoup qui n'a pas place dans avec ça kebo n'a pas fona kende boy tu vois mais tout ça na guerre monte sur une de guerre na biso za garande photo pe ça défi na mi ange mi demo ya boa kama kasi ngana boa kama kasi c'est tout mais que au guerre mo boy to coûte po à part musique tam to coûte en place mo na habiter non to coûte na ga mo na ndule to tam to kenda ki voyage to matza vieux encore asa dekolanga po batebele bazo déclarer babi place Bercy zali ba problème ezanga raté siko yena na muninga na ya animateur siko ndenge ni bazo vivre place ba problème ezali wana yepa yebi ke place ambulance za ngape na yebi place Bercy za do ba problème atam so zaki ba ya ba problème na bango wana mamusu mutu a changer na vie ko qualifier te ko place za boyina boy non yé moi yebi ke place ana na kuti Mercure de nous Jaran signé par lui-même amza do charge makambo yé pas yebi ngape na china rambo Bercy mona do place na kio do makambo eza bongo ko ya te na te non mutu a changer rapé tam sumaka mo elegaki ena na boka turoyo ta oyo ezayantaka 20 na botamaki mwana lelo na koliboye tika na zwa conscience on pas de conscience mutu salande tozo matana nzete matisaka na nulokolo on pas pour mutu o matana nzete mataka mama boite faut kenda malema tu vois donc yaza confrère na ngai collègue musical tuzo pesa makamna la team wata photo za soudé place mo ya goya ngape funa ya tu peux signer mambo na msusu wana nebi yango dans ma polémique comment mambakala
te polémique ezalaka na musique polémique na musique faut ezala po pesa pe makambo yona ebiso guerre concurrence loyal faut ezala biso touti na wenge la team wata se wenge na bina nango babenga mota tembe na mboko yo wate nana watikala na pouvoir ba wenge wate héritier di trône kuchi na musique ya Congo oyambalo yo kobwaka te papa ba dossier na ngai yo zo simba ekoti salala salanga papa kolemba te koba na drum fina bango grrr ba fina banana to fina bango tile ba bimisa eloko te ni ata bouger to ko fina bango tina se wata ben linganga mingi kotoyo ko comprendre banda na fina to pesi comment générer héritier na ba pesa 5e vitesse Monique était 5e vitesse à maman ba tum soupe ko na ba titre ka ba komba mituka au taxi jaune au parking ezana makambu au roulage on comprend au taxi jaune on a point nini ba yokaki 5e vitesse ce que lo ezana makambu te jamais ba ko su ba ko landa bino nande mabete place to uta net na wenge ba pesa maman taxi jaune au parking au taxi au roulage on nani nyonso wana o ambulance betito so obi olongwe wenge bazolo belote se kozana fêter pona moment on a wenge faut beta concert avant ba bina faut boka krina ngana kosi de molobi kota e ba do bina pona ba miselo kasikati so ba charge ba do bina c'est la biso ngosupa o dezala kitoko fort so ba boki mama nzungu na moto ba do bina so ba boki demba ba do bina so ba boki sena se na ba kiri kutu na tika ba buka ye kina bo ngona disquette ba beta ngo tilelo donatika après libanga wana eza kilo makasi yana boka charge leki mingi nakumba mokumba famille bayaya baleki epai charge mwasa lingi kabelo biso mibali tolinga kotombola tomatisa tokitisa ngechemene mama leli Six bele nga napekisaki Cynthia ayo kakate kindumba makasi ozosala na viyo Cynthia zemo kozwa okobwaka so ipoa nga ye le roi de la forêt dollar mate kita ba taxe le kinga mutu charge siko na supporter pour ya kombi charge na faut supporter moi ne patienter na bwakite olinga kinde mbongo supporter na te on a beau pour idée qui. En tout cas, merci mingi toko mo chité l'émission na biso to chité déjà. Moi ba vrai na yo place bazali et ça la bango ba bien quoi. Ba vrai na nga ba tutu balingambila sango la po je suis aimé parce que nazara aimé pour na comportement façon na Eric Kifusu vie na nga mikolo yo abi petit na nga na ndo imba kutu lembo na kati église na bosana ki Eric Kifusu na pesi mbote kota zali Eric Kifusu apôtre Belle Maya batutu ndeti ba bobo ninge Jean-Jacques Pandalios ko bi mambo ndenge kindaka trésor garçon cher na pesi mbote na Ida wena yetu Karine wena mama nono charge ba mama Eric wena yetu donc on a famille nga na pesi mbote Flore Muladika a mama et a mama na pesi mbote na Karine Divanga famille Divanga tout batutu donc plus de 140 89 13 07 004 Soudaf dozo ya wana ba boss to mbongo ba poisson kasereka champion dozo ya wana ba vina nga jarene golo mona monga fula dozo ya wana donc ba benika ponda batutu na pesi mbote po à la prochaine. Merci mingi kande na Sabino kitoko wapi yo raté ba jare émission boy ozongo wapi quand la révélation TV de Mère Yes okuta ba mission boya kitoko makasi na pesi ba vovo na nganya sombote apoka l'ami de Frid Dangondo Suzy Batina la perle noire na pesi mbote na ngai epai ya GKT babi salon ne l'équipe salon nyonso na kati ya Belgique na Liège GKT coiffure kiabala kiatoko babi yangonde makambo soko boyo sali mokili na yo na pesi mame mili ingila bambote place azali na lingara bino mingi bino nyonso muni ba o wana bozaka tan ofinganga bofinga na bino po za na ngonde ka bongo yangonde makambo tokutani mbala sima na lele bino fort Ouais, maître Yussi du Congo, champion, ma belle Ngiringoto ne tombera jamais. Quand on est au Lobara, qui bana ya monga foula peut te perdre petit nabso trifin. Te perdre petit nabso trifin, sainté, donc il perd son âme. Rien à dire.
bazoluka wata bakomona yete bofongola mapata botala guchi gulia na jelu yambala na nyangara bazolia nga bakolia ebiki ba blouson yake nyambala na nyangara ambila saleli GDG moi to bato za tambila sango yo mercure donc moto au saranate mirage mi demone boyoka mambutu nenge kendele GDG yambala na nyangara le ticket noir ambila saleli benilema la pulga mokonza crédit crédit on na ozwate na leli hey nana ngoma benga moto de mena mboko yo wate benilema la pulga mokonza crédit na leli oyambalo yo kobwaka te papa ba dossier na ngai ozo simba yambala na nyangara tike noire papa kolemba te yo Chérie Bokoko de Geste. La révélation TV. Dans 45 minutes. Après 45 minutes. Biso batitre ya solo na makambo ya elengi. La révélation TV. La révélation yango nde ezali page ya suka ya bino.